kichimba nchika china jinekawe ondutele so ondutele miabona ondutele fafa ondutele so yokela ngai mawa ngai mwana na ye pesa makopa maya pio wa mongonga kabukie bato nyonso ya mokili baboyi ngai mpona yo yokela ngai wayo yokela ngai papa ye yokela ngai wayo yokela ngai papa ye bomongo ya maenza kombe papa ye bomongo kichoe papa yise abane akizipiko nalola koba jeluba yokunye Alléluia Hosanna Alléluia Hosanna Alléluia Hosanna Alléluia Hosanna mokolo mokilinde nzambe na nguye mokelilola mpe mokili papa na bana ye ovandi kuna na lola banjelu bakoyemba ye Alléluia Hosanna ye. Oui, shalom, shalom. Shalom na ba elinyo sobipai bozwami na quatre coins ya monde. Shalom na ba moure ya bonne parole. Shalom epai wapi bozwami pona kozela tango na biso ya émission Le Temps d'Isali. Toyebiete mbula oyo eza mbula ya bilaka, eza mbula oyo nzamba promettre biso ba grande choses oyo nzamba alingi asalela biso ba grande choses yango wana toza na esengo pe yo mutoza kolanda biso ozala moto na esengo parce que tango nyonso tokobanda ko partager émission na biso na kati na bomoko ya mboka esengeli ozalaka toujours na air parce que cette fois-ci tokobanda kosala un effort pour la ponctualité et de manière que ba makambo ebele to zangisa yango te yango wana tolingi kosambela avant que tobanda matin na biso na poko na lelo et puis tozalaka na habitude de soki émission elingi kobanda tango biso tozali ko partager pona bino pe kuna bo banda ko partager bozelaka te que soki émission bandi bongo bo bandi ko partager bo partager déjà bien avant de manière que bande ko mususu bazaki na mo distraction bayeba que le temps d'Isali est bandi yango na toko gumba mituna biso ko sambela po na koyoka maloba na Nzambe. Seigneur notre Dieu, topesio merci pour na poko na lelo. Merci pour na mbula ya sika opesi biso ya 2019. Merci pour na bilaka. Merci parce que yo oza simona maloba na po na tia na kosala yango. Butu na lelo tolingi koyoka maloba na yo. Bibelobi poussé par ton esprit, les hommes ont parlé de ta part. Tika Nzambe Saint-Esprit ou azali enseignant par excellence ayeba na komimonisa à travers liloba na yo. Pwete mutu moko na poko na lelo apambwama. Ya moyini, tout ce qui ne confesse pas ton nom Seigneur, te résister pe to tindiki yango musika na biso, tika okamba moma oyo pe opambola ba elibi pa ibazwami na bandako na bango, na kombo na Christ Yesu, wazali Nzambe kolope musuki na biso nde tolobi. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, amen. Nzambe aleka kopambola bino lisusu, parce que ezaka toujours esengo pona biso kokuta na boye. Ndenge nalobaka toujours que oezalaka moment ya fête ya maloba na Nzambe, fête ya ba élu, fête ya ba ponami, fête ya ba longi bipai nyonso bozwami tika Nzambe na lola aleka na kopambola bino. Vraiment tozana esengo avant toute chose ya kopambola ba oyo baza ba fidèle depuis 2018 bazali ko landa biso kino lelo Nzambe na lola akanisela bino parce que ba promesse na ye ekosaka te. Na pamboli chéri nangai évangéliste Sephora bipa ya zwami na pamboli basali na Nzambe nyonso o bakolanda biso lisusu poko na lelo na pamboli basali ya Mepsa Efrata awa na kati na Stockholm na pamboli papa Remi pe mama na biso Dorcas na bosanité Mepsa na Yetebo na pamboli Musai na Nzambe mwana nga Sylvie pe mobile na Jean-Paul
na pamboli pe évêque Pachu pe na mwasi na ye kuna na yetebo na pamboli église mwimba mepsa na yetebo nzamba pambola basali na nzambe ya mepsa na Angola nzambe akanisela ba élu de Dieu nyonso o bazali kolanda biso na pokwa na lelo tikete liloba oyo kobima na pokwa oyo ezala lipamboli pona basali nyonso o bazwami pe awa na mboka na Stockholm na bosanite LG Peniel nzambe aleka na kopambola ye nzambe apambola bomoko ya mboka Patrick Momo pe mama na biso Pauline pwete tango nyonso bango bazali ofure au moulin pwete bino bomona biso na bandako na bino pe boyoka maloba na nzambe tika nzambe na bikamwa akanisela bato na nzambe nyonso bipai bazwami na kati na Europe na koki kobosana te Ezaïe Saïf Dr Ezaïe Saïfa bipai wape ozwami couple kitoko pe mama na biso mosakoli mete nzambe na lola pambola bino bato na nzambe toza na bomoko nzamba kanisela servante Ange nzamba kanisela mama na biso ya lolo nzamba kanisela mama Micheline Landu nzamba kanisela ba servante nyonso pe oyo bazalaka ko soutenir biso na mosala na nzambe na bosani te ba femme engagée nyonso bipai bozwami nzambe aleka na kopambola bino bana nga nyonso pe ba élu de Dieu nyonso bipai bozwami nzambe na bikamwa a mona bino pona mbula oyo ya ba promesse lelo tolingi kokota na mama na biso na likambo message o nzamba pesi biso ezali ete la moisson abondante yango nde mama na biso ya likambo na butu na lelo oui moisson elingi koloba tout simplement kobuka na lingala elingi koloba kobuka moisson ezali kotalisa biso pe lisusu na français que ezali récolte tope koyeba kobuka oyo bambuma balonaki na kati na bilanga moisson ezali récolte ya ba produit oyo to kokaki kolona ekoki kozala bilanga ya masangu ekoki kozala bilanga ya loso ekoki kozala bilanga ya bleu ekoki kozala bilanga ya bambuma oyo tolonaki mais sima na tango moko soki période oyo ya kobuka ekoki babengaka yango moisson elingi koloba moment ya korekote mbuma ya misala oyo biso tokonaki na mabele to semence oyo biso tozwaki na maboko na biso mpona kolona de manière que lobi ebotela biso mbuma ebotela biso mokama na mokama alors nzambe ayebisi biso ke mbula oyo ezali mbula ya moisson abondante mbula ya excellence elingi koloba ke tango bato bazali kokota na kati ya excellence kuna bakokende kosala moisson to pe bakosala récolte ya oyo bango bayebaki na tina na kolona kosala moisson elingi koloba ko recueillir en grande quantité oyo mikona totiaki na se na mabele ko récolter ba gain to pe oyo biloko ezali ko produire sima ya kolona yango wana okomona na ba langage mingi ba okoyoka bato balobaka celui qui sème le vent moissonnera la tapette c'est-à-dire que bandeko bazali ko luka ko cité tope baloni mobulu bango bakozwa mobulu ya grande envergure tope ya lolenge ya makasi lingi koloba ke récolte to semence moisson ezali nde bambuma ya misala ya maboko ya bato tango bato bazali kolona bien aimé ezo dépendre na semence oyo moto akoki kozala nango na maboko pote akoka na ko récolter to amoissonner biloko oyo ye alonaki lelo biso tozokokende komona eloko moko mutu ya likolo na grande moisson c'est-à-dire que la moisson abondante et puis nzambe alingi kotalisa biso ke abondance elingi koloba kofuluka kozwa koleka oyo biso tolonaki kozwa mingi koleka oyo tolonaki vous allez remarquer que soki moto azali na bilanga na munene akoki kozala na kopo to verre moko ya masangu tango ya kokotisa yango na mabele masango oyo mukolo ya moisson ekoze susu verre moko te ekokoma basaki ekokoma batonne ekokoma ba kilo c'est-à-dire que moto amsali moisson a récolté produit en abondance
koleka oyo semence ya simbaki na maboko na ye. Nde mama na biso na likambo. Mbala mingi toyebaka te ke poto fuluka, poto pambwama, poto mona tozala dans l'abondance. Ezo senga toza na semence moko na maboko pe toyeba kolona yango mpoke lobi ebotela biso kolasama na eloko biso tolingi kozango ya kofuluka. Mais ekoki kozala concevable te ke moto aza na semence te na maboko, moto azui risque te ya kolona, moto azui risque te ya kopona qualité ya semence, bongo abanda kozela récolte to andima kosala moisson bipa yo ya lona kite. Bien-aimé, ezali pasi mingi komona ke to koti na mbula ya sika, bato bazali kosambela, me bakozela na suka ya mbula, apambwama, akozela mosala, akozela mbongo, me alingi kosemete, to azana likanisi ya kosemete, me alingi ke azwa. Yangwana poko na elonzamba alingi kopesa biso message moko. Wesekili koyeba ke komi tango yo, mutu asala moisson, pe moisson en abondance. Totanga nano na mokana na Actes des Apôtres na chapitre na biso 10, tokobana na verset 4, pe tokobana na verset 1, pe tokosukisa na verset 4. Na lobi Actes des Apôtres chapitre 10 verset 1 tina verset 4. Nzamba pambola ba Eli ba nyonso oyo bayebaka toujours kokoma bana mayele oyo basungaka ngana kokoma pona baninga msusu ba kokota na sima bayeba de quoi il s'agit pe tolobela kinini. Texte na biso ya liboso ezali na mokana na Actes des Apôtres chapitre 10 premier verset pe tokosuka na 4e verset. Je lis au nom de Jésus. Il y avait à Césarée un homme nommé Corneille, saténien dans la cortège dite italienne. Cet homme était pieux et craignait Dieu avec toute sa maison. Il faisait beaucoup de monde au peuple et priait Dieu continuellement. Vers la 9e heure du jour, il vit clairement dans une vision un ange de Dieu qui entra chez lui et qui lui dit, Corneille. Le regard fixé sur lui et saisi d'effroi, il répondit, qu'est-ce que c'est, Seigneur? Et l'ange lui dit, tes prières et tes aumônes sont montées devant Dieu et il s'en est souvenu. Parole du Seigneur. Tes prières et tes aumônes sont montées devant Dieu et il s'en est souvenu. Tes prières et tes aumônes sont montées vers Dieu. Bien-aimé, ce qui n'a pas zonga kotanga ici qu'on a mbala misato, c'est parce qu'il y a une révélation. Il y a une force, il y a une puissance na kati ya maloba oyo. Il y a la vie na kati na maloba oyo. Awa tuli ko mona ndakisa. Ya ndeko na biso moko bo Corneille tope mo capitaine na basoda. Ndeko Corneille azalaki mo Yuda te. Ndeko Corneille azalaki na église dénominationnelle te. Ndeko Corneille azalaki diacre te na kati na église. Azalaki pasteur te, azalaki apôtre te. Azalaki na batitre te. Azalaki même pas chrétien. Parce qu'il y a qui paye soutien, il y a qui paye soutien na bon moinaye. Bien aimé, mais elo konga na bandi ko réfléchir na kati na message oyo. Ndeko oyo afandi mukolo mosusu kati na conscience na ye. Kati na bomoto na ye. Ayeko comprendre qu'il doit y avoir un Dieu dans les cieux. À telle nature, à ce qui s'est mis que le monde ne peut pas exister sans que Moutoumoko a créé yango. Et ce Dieu-là, il faut na bangaye. Vous savez, il y a des gens, bakende ke na bango ba église te. Ba fanda kana bango na bandako. Nazako soutenir yango te. Mais nasina mona expérience oyo. Plusieurs personnes bakende ke église te. Mais abotami le ne naturellement bon. Azali ko respecter bato nzambe. Azali ko respecter mikolo. Azali ko sunga meme bato na ba quartier. Ce qui m'attend ezali na quartier ko mona ye wana ye. Abakisi mbongo café, abakisi mbongo ya cercueil, mariage ezali wo mona pe ya sali contribution. Mais ko mona moto yo amelaka na mwa masanga na ya kende pe église te. Mais motema malamu ko soutenir ba jeune na tamu susu na mo ba misolo
bazali kosala ba activité à jeunesse, bazali ko créer ba activité na kati na quartier, bato mingi babotama boye motema malamu. Mais vous allez remarquer que na kati na mangomba ba qualité oyo kokuta ngo penza mingi lisusu te. Okuta bato oyo bazali ko banga nzambe. Okuta bato bazali na motema ya malamu. Okuta bato oyo bazali ko comprendre qu'il y a un Dieu qui existe. Mais na église ndeko okuta siko isika bato ya mitema makasi. Bato bakomi na ba cœur dur. Bato ba meseni na nzambe. Bato bakomi ko mesene na liloba nzambe. Bato ba meseni na ba prophétie. Bato ba somo ya bonzambe zesusu te. Nde na kati ya église. Bien aimé, ndeko Corneille azaki moko ya bato wasungaka bato na quartier. Mais ayebi Yesu te. Akende kene na église te. Azui résolution na motema na ye. Abi ngai fona banda ko sunga babola. Ngai fona banda ko bondela. Bien aimé, tango ya zui résolution o ya ko sunga babola. Azali ko pesa ba omone. Omone ezali mwa makabo oyo ba pesa ka babola. Bato ba na makoki ya kozongiselo malamu te. Bato baza na makoki te ya kosungama. Mais yo zali ko pesa bango makabo. Nde na lopoto ba benga ngo ba omone. Donc il y a une résolution wana, zui likanisi réflexe wana ya kosala ka ba omone. Mutu pe tinda ki ete. Azaki pe ko banga mutu te parce que azaki d'abord militaire. Azaki pe na somo ya mutu te. Peut-être tokoloba ke non bazaki ko tindika na makasi. Mais il a compris seulement que muke oyo bandaki ko koya na maboko na ye. Ezaki ne ponzambe a permetaki ye ke asunga pe bato oyo baza ba deminu. Bato baza na makoki te ya komiliesa. Bato baza na makoki te ya kozwa. Mais cet homme a résolu dans son cœur de faire le bien. Sans que bate ya évangile. Sans que ba mema na église. Sans qu'il y ait un séminaire. Sans qu'il y ait une retraite. Mais il a résolu dans son cœur de faire du bien. Oh bien-aimé, mitema na biso eza wapi lelo. Pour que tous ba résolution malamu. Ya kosa makambo ko sepelisa nzambe. Ya makambo ekoki ko toucher trône na nzambe. Mais tipo yo ayoka ki évangile te. Bilbelobi ki abandi ko sala yango continuellement sans que a espérer quelque chose. Ayeba ki pete ke soki muta sali malamu nzamba ko pambola ye. Ateyama pete ke non pesa bongo eko pesa melayo. Pesa bongo ko pambolama. Parce que azaki ne muyuda te. Bibelobi azaki continuellement, c'est-à-dire ezalaki mololenge na ya kobika. Ezalaki vie na ye. Il faisait ça continuellement. Il craignait un Dieu qui n'a jamais entendu parler. Mais il savait seulement qu'il y a un Dieu dans le ciel. Tikana banga na nzambe oyo pena banda ko sambela. Abani ko seme biloko na maboko ya bato oyo azali ko zela quelque chose te. Abani ko seme ba omone na ye. Abani ko seme ba omone na ye. Mais non seulement abani ko seme ba omone, Bible dit que abani pe ko seme eloko mususu. Oui, peut-être biso te comprendre kate. Que zali pe semence prière. Yo kanenge Bible za koloba. Il faisait beaucoup d'aumônes au peuple et batiawa eux prier Dieu continuellement. Ça veut dire que tant que azali ko sala ba omone na ye, en même temps pe azali ko bondela. Azali ko sambela continuellement. C'est-à-dire que ce que Bibi na tonga ke na parade militaire avant qu'il akende ale abandi na ko sambela. Asengi nzambe na bibele asunga ye devant mitumba. Ce que azongi na bitumba, azongi na mosala bandi ko sambela. Mabondeli ya ndeko Corneille ezalaki ya non stop. Yango babenga kango vie de prière. Ane ko sambela. Mais azaki na pasteur ete. Eloko ngana azali ko réfléchir yango wana. Azaki na pasteur ete azako bane ke lelo toza na retraite. Azaki na pasteur ete azako bane ke tozo matana ngomba. Azaki na apôtre ete azako bane ke toza na jeûne ya 40 jours. Mais ce type a commis ça qui di solo na ye na nzambe vie na ye. Nzoka makambo ya bandi ko sala. Ezalaki semence mobimba. Azui réflexe wana. Yako bonde la ka. Bien aimé, pendant que nous prions continuellement, et allez semences autres, vous allez semer. Vous allez remarquer qu'il y a plusieurs sortes de semences. Il y a des semences spirituelles et il y a aussi des semences charnelles.
bien aimé, il y a bani ko s'aimer spirituellement. Abani ko s'aimer ba prière et pas un Dieu qui n'a jamais entendu parler. Abani ko bondé là. Vous allez remarquer par suite que il y a solo ndeko azala qui évangéliser quand l'apôtre a koki ko yana ndako na ye ndesiko vous allez comprendre que mukolo toma e kozonga na Jérusalem bitumbani na zoaki à cause de ces païens. Parce que personne ne pouvait aller voir Corneille, azaki un véritable païen. Batalibanda bande ko qualifié d'un païen. Mais ce type là a créé qui intimité mokoboye personnel yena nzambe. Sans que batinda ye, sans que ba évangéliser ye, sans que ba mema ye na église. Mais ye moko na motema na ye a résoudre que azala na intimité na nzambe. Abanda ko mema vie de prière continuelle. Na ebite mutu nini eli moko na tongo na pokwa oyo ce que se sambeli combien de fois. Ce qui se mène au coup ko sambela. Ba mususu akozela kaka tango problème est comme difficile. Ndako ko luka bato na nzambe. Ndako ko luka sika église ezalaka. Ndako ko luka bible na bibsika bosana ki komi na ba poussière. Tango makamezo marché tinde bani ko tuna mukoloni retraite ko na église. Mais un enfant de Dieu, un élu de Dieu, azana vie wana, azana intimité wana te na nzambe, otobengi vie de prière. Mais notre bien-aimé, il a créé qu'intimité wana na nzambe. Alléluia. Et il le faisait continuellement. Mais yoka sikoyo, le Dieu de justice, le Dieu de bonté, oyo ayebaka toujours ko futa et loko nyonso moto akoseme. Et comment qui siko mukolo ya récolte, Nzambe atindi un délégué céleste, atindi un ange de cieux, akiti po ayako yebisa ndeko na biso Corneille, yoka makambo alobi. Bible dit que vers la 9e heure du jour, il vit clairement dans une vision un ange de Dieu qui est entré chez lui. Alléluia. Batoboni lelo bazako sambela bazana ba église. Ils n'ont jamais fait cette expérience comme un ange dans Zambé. Ils n'ont jamais fait cette expérience comme quand même une voix de Dieu. Ils n'ont même pas fait l'expérience comme on a même visitation en Zambé. Batoboni lelo bazali na ba titre ministériel. Basa l'expérience où on a été. Mais regardez-moi cet homme. Oyo kutu azaki na titre moko ministériel te. Oyo kutu azaki na église te. Mais il a eu cette grâce. Ya kozwa messager céleste ko quitter la na moyi. Pe aye ko pesa ye récompense to message. Ya ba semence oyo ya bandaki ko sala continuellement. Oh bien-aimé. Quelle faveur oyo Corneille oyo azwaki. Mais pendant ce temps, na libanda, ba yuda baza komona ye lokola moto na mbindo. Baza komona lokola moto na masumu. Ba yebi que c'est un païen. Mais lui, dans son cœur, il a une relation personnelle dans Nzambe. Et le jour où Dieu exauce Corneille, Moutouté a yebaki. Bien aimé, ce qu'on a créé intimité dans Nzambe. Ce qu'on a bomoko dans Nzambe. Tant qu'on Nzamba za kolinga ko exauce ya ko tuna Moutouté. Akobeta trompette même na kati na église na yote. Akoki même pas koyebi ça peut même mutu na Nzambe. Ce qu'on a intimité dans Nzambe, Dieu peut te visiter. Yo moko mutu za ko créer intimité dans Nzambe. Ce qu'on a vie de prière, ce qu'on a ko semer des choses, ezali ko kende lokola sola malasi ki toke pa Nzambe. Récompense na yo ezali. Yango na Nzamba tinda ki ange. Abi ke kende koyebisa ye. Yo ka message ya ange. Le regard fixé sur lui, saisi d'effroi, il répondit, qu'est-ce que c'est? Seigneur, je ne lis pas la Bible comme Batonios. Ce monsieur, comme je le répète, il n'a jamais été évangélisé. Mais comment est-ce qu'il a su que c'était le Seigneur qui l'a visité? Ayeba ki ndengenini ke o eza visitation ya nkolo. Alobi ke oyo nini nkolo. Tala motoyo. Alors qu'on comprendre que oyo zali ba démonter parce que ngama kamo ngana lonaka. C'est maso ngana za kolona. Diable te mutakoki ko visiter nga. Vina nga liboso na Nzambe. Diable te mutakoki ko visiter nga. Bien aimé, situation nyonso ko yeb na vie na biso. Il faut to yeba ke oyo za Nzambe, oyo za Nzambe te. Il faut to yeba que quand est-ce que Dieu nous visite? Quand est-ce que Dieu nous parle? Comment est-ce que Dieu bouge avec nous?
okoyeba yo moko ki nde nazali awa naza na communion na Nzambe mabondeli na nga Nzamba yoki. Et Corneille le savait très bien. Abi que ça c'est le Seigneur. Visitation is ankolo. Tikan kolo na bikamo a visiter Eli moko na ndako. Mbula oyo o remarqué ba signe à visitation à cause ya misala yo salaka, à cause ya ba semence yo sema, à cause ya ba makambo minene au sema. O mona loboko na Nzambe pe o comprendre que Nzambe aye ko visiter yo. Eza na kati ya ministère, eza na kati ya libala, eza na kati na misala na o. Tu dois remarquer et comprendre rapidement que c'est la visitation de Dieu. Comme nous le proclamons pour cette année, que c'est une année de l'abondance, il y a moisson, une année de l'excellence. Oui, yo moko koyeba ke ngai fona exceller. Nena tamboli na Nzambe oyo. Malgré bato bazo mono moto masumu, bato bazo qualifier yo comme ba qualifier ki Corneille. Bah, il dit que Corneille c'est un pécheur, personne ne peut aller là-bas. Mais Dieu savait qui était Corneille. Nzamba yeba que Corneille azana relation nini naye. Ayeba ki bolumbu ya Corneille, ayeba ki ba intimité ya Corneille, ayeba ki motema ya Corneille ndenge Nzamba za koyeba motema na yo. Bien aimé ataba to bazo ko qualifier yo na dimension nyonso. Mais l'essentiel motema na Nzambe zala na bomoko. Komi défenda kate, komi justifia kate. Tika Nzamba justifie na ba récompense, tika Nzamba justifie na ba réponse, tika Nzamba justifie ndenga justifia ki Corneille. Bango ba yeba kite ke Corneille azai ko sa makambo malamu et ke bandaki ko seme biloko malamu mais ba ye ko menacer ntoma petelo. Babi pona nini okendaki kuna epa na mopagano wana. Peut-être yo pe ba traitaka yo bongo, un païen. Na lolenge no ya kozala na lolenge no bazako bwakelo bambwakela mais yo na motema na yo est-ce que vous akoyeba que vous avez une bonne relation na Nzambe? La Bible dit na miniti wana ange alobi na yeboye, l'ange lui dit tes prières et tes aumônes sont montées devant Dieu et il s'en est souvenu. Alléluia. Alors que makambo yo sala kawana continuellement ba prière na yo na ba omone makabo na yo ndengo sungaka babola ndengo sungaka bato bazana pasi makambo yo sala ka moto atindiki yo te pasteur moko na sima na yo te église moko te na sima na yo mais omeseni ka ko sala misala ya kitoko olinga ko mona moto azo souffrir te yeba ke emati epai na Nzambe. Alléluia. Nzoka biloko to sala ka ba comportement na biso ya tous les jours ezaka pe semence toute ba action nyonso biso to posa kana vie ezaka pe ba semence. Nzambe pe azalaka kosala attention na ba cadeau nyonso to salaka na makambo nyonso to salaka na ba comportement na biso même na ba prière ya biso moko vis-à-vis ya Nzambe. Nzamba salaka attention na yango ezalaka semence bien aimé. La Bible dit que l'ange lui confirma que tes prières et nikoloba abondela tellement mingi. Oh bien aimé, yo moto sambela ozomona et annoté 2018 au sambela au moni lokote olembi nangi ko ebisa yo ko lembate. Tes prières sont montées devant Dieu. Ezana kati ya trône na Nzambe, ezana tongo moko, ezana poko moko lokola poko na lelo o Nzamba ningi ko tinda un ange atindi ye na ndela na munoko na moto ozo yoka pour te dire que tes prières sont montées devant Dieu et il s'en est souvenu. Yeba ke Nzamba se souvenir na Eli moko na butu na lelo. Nzamba zali ko se souvenir na ba sacrifice nyonso yo sala. Nzamba zali ko se souvenir na mabondeli ya lolenge nyonso. Okota na Nzamba mabe, o mata na ba montagne mabe, o lala na etoko mabe, o lala na kitikwala mabe, o lala likolo na mabanga mabe. Okanisi ke pamba te. Eza semence oyo lona ki bien aimé. Lola ezali ko se souvenir pona yango mbula oyo. Mbula ezali mbula ya ba souvenir ya ba action nyonso to sali ko poser. Ezala ya mabe, topé ya malamu. Bien aimé, l'ange lui confirma que ba prière wana na ba omone wana et manta ke pa ina Nzambe. Pe Nzambe a se souvenir na yango. Alléluia. Ingi koloma ke tango nyonso mutu asalaka makambo, tango nyonso mutu azali ko poser ba acte ezala ya mabe to ya malamu, Nzamba azalaka toujours na sima ya ba acte ya bato. Azali ko tala nini mutu azali ko seme, nini mutu azali ko poser comme acte po ete na sima ya mikolo Nzambe akopambola misala wana tope akotika moto amoissonner oyo semence ya lonaki.
C'est quoi question na ngai ezali kana butu na lelo pona eli moko. Bien aimé 2019 oto bandi. O bandi na ba semence nini na maboko na yo. Parce que tu bandi mbula sika, tu ringi te que tango to koma na fin de l'année, baninga musu bazako le kaliboso pona ko pesa ba témoignage, mais yo ozakuna koluka bandoki ya famille, koluka pasteur azana okiote, koluka soki eloko nini, koluka ba bouke misère. Pourtant, awa to moni ke ndeko na biso oyo afutami na misala oyo ya bandaki kosala continuellement. Un ange est venu. Tala siko makambo nini esalemi. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Bible lobi ke tango atin ayamoni makambo yo. Abi siko ngana kosala nini? Alabi ke moi jalabi ne ke tinda basali na yo. Bakende na Jope. Kuna bakende ko benga ntoma na Nzambe akoyebi so makambo kosala. Bien-aimé, batindi batoma, batindi basali na ye bakende ko benga ntoma. Na butu wana kaka Nzamba bandi ko talisa toma na Nzambe petelo. Atalisi ye na temoko ezali ko utana likolo ezali ko kitana ba biloko ya mbindo na kati. Banyama oyo ezali ya mbindo biloko ekoki kolia mate. Nzamba za ko talisa alobi ke zwalia. Toma na Nzamba alobi ke nkolo ndenge nini yo yebi ke biloko ezali impur ozali ko pesa nga mosali don alia. Écoute, Nzamba ye ko pambela mosali ne alobi. Ce que moi j'ai déclaré pire, yo koki komona yango impurité. Bien aimé, il y a des gens apparemment ozomone kwa moto mbindo, ozomone kwa matomasumu, mais Nzamba omona ebongote. Révélation ya vision yango ngina epsama na Nzambe soko zu vision na buto zu ndoto na butu kozala pressé na interprétation te. Luka bato bazana mafuta ya interprétation po ba pesa yo ba fungola ba code caché ya Nzambe pe langage ya Nzambe comprendre bozindo ya parole prophétique o Nzamba pesi yo na butu. Nzamba yebisi ce que moi je considère pire, toi tu ne peux pas le considérer impur. Et c'est comme ça nature ya bato. Talana no motoko la toma na Nzambe mobimba mpetelo. Azali ko mona biloko Nzamba za ko pesa ya azali ko discuter na Nzambe que ce sont des choses impures. Moi je peux pas toucher. Il y a déjà à une église bino bozomone moto ya masumu. Wana ko kiko yate. Église yango komi ya bandumba, mais yebisanga ndumba ya église te akende wapi? Parce que kuna nde sika bato ya Nzamba tinda ka bango po babika. Momeli lotoko momeli masanga ya église te akende wapi? La Bible dit que Nzamba yebise que Zwalia a résisté tête na tongo ba moni ba messager ba ye. Ba yebise et il a compris le message. Heureusement pour na komi na ndako Corneille. Bien aimé, botala makambo eleki. Botala siko récompense. Il y a semence et il y a Corneille. Corneille a yeba kite que un jour un apôtre de l'Éternel koki kozananda konaye. Tango aza ko sala makambo ya malamu, tango aza ko sambela, tango aza ko sunga bato, il ne s'attendait pas que un jour Nzamba tindela un apôtre dans sa maison. Abadai ko sala ngo naturellement na motema na ye parce que eloko wana ezala ki réflexe o ekutaki na motema na ye. Mbala mingi biso lelo, soko zo pesa moi ba 10 millions na église, soko zo pesa moi ba biloko no passer a komi na ndako no te komi mama na likambo. Maman na likambo. Mais Corneille, Nzambe ye moko akiko kanisela ya partir ya semence na ye. A partir na misala ya malamu ya badai ko sala. A tomboli moto na yabi kokende ko pambola ndako wana. Oh bien-aimé, semence na yo ekoki ko tinda Nzamba tindelo ba mpakola mena na ndako na yo. Semence oyo zali ko semer, est-ce que ekoki ko tinda Nzamba tindelo ba sakoli po ba sakola dikolo na yo? Ou bien misala semence yo ko sala bato na Nzambe bazako loba ndeko wana mwana wana tokotala loba na Nzambe to na Nzambe te ba mingi bazali ndeko kanela bango a cause ya semence mabe bazali ko seme ya rébellion ya désordre au lieu moto Nzamba pambola moto Nzamba zako kanela yo. Mais awa bibe talisi bisoke Corneille alona ki misala malamu, c'est Dieu lui-même qui s'est souvenu de lui et il a envoyé son messager. Alléluia. Bien lui que tant moto Nzamba kobi na ndako ya Corneille. Maintenant le temps il y a récompense et bandit. Le temps il y a moisson, il fallait bouka sikoyo en abondance. Il y a lona ki biloko mi balé. Alona ki d'abord liboso ma bondeli
pe alonaki ba omone na ye oya bandaki kosala régulièrement. Mais Bible lobi que quand l'homme de Dieu est venu, abandi ko fungola kaka bunoko na ye po aloba likambo kokamwa eloko Philippe le magicien Lucas sombango na mbongo mais azoate le Saint-Esprit est descendu sur la maison de Corneille. Le fusion du Saint-Esprit o somba makana mbongo te et pas kolamina nzambe kitina ndako wana. C'était Dieu lui-même qui est descendu dans cette maison. Le Saint-Esprit de Dieu, c'est Dieu lui-même. Quand le Saint-Esprit descend dans une maison, ça veut dire que c'est Dieu lui-même qui est descendu. Et quand Dieu descend, c'est pour délivrer la maison, c'est pour bénir la maison, c'est pour changer l'identité de la famille. Et mukolo wana changement est seulement qui na kati ya famille ya Corneille. À cause ya semence mi balé oya bandaki ko semer. Ya mabondeli na ba omone na ye. Le Saint-Esprit est descendu. Mbala moko babandi ko loba na minoko asika. Oh bien-aimé, makami nene bandi ko salima. Babandi ko sakola, babandi ko parler en langue. Babandi ko parler en langue. Babandi ko sambela. Et yami balé. Non seulement bazwa ki Saint-Esprit. Bible ko tali sabiso ke ntoma eko zwa résolution. Abi me bato lokola basi bazwi moli musatu pona ni na pimela bango baptême. Amemi bango na baptême ba eko zwa siko likabo yami balé sali. Famille mobimba babiki sami. Eringi koloba ke bazalaki na promesse en Nzambe mais ba eko kota na alliance ya Israël. Bazwi baptême pe babiki. Le biko ekoti na kati ya ndako. Bien aimé, ba acte mususu tuzali ko poser. Ezali ba semence ekoki komemela biso kufa to bomo ina kati ya ndako. Ba comportement mususu tuzali nango ekoki komemela biso kufa to bomo ina kati na ndako. Tala semence ya Corneille. Yango ememeli ye lipamboli, ememeli ye pe salut. Ya ba ame nyonso ya famille, ya bana na ye, ya ba soda nyonso bazalaki wana, bango nyonso babikisami à cause ya semence ya Corneille. Oh bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que tout ça l'attention? Na ba œuvre nyonso tuzali ko poser. Na ba produit nyonso ya maboko na biso tuzali ko simba. Ba acte biso tuzali ko poser bien-aimé, ezali di kama pe ezali di pamboli. 2019 ndenge tuzali ko kota. Il faut réfléchir na ba acte nyonso yo ko poser bien-aimé. Il faut réfléchir na comportement oyo ko ki ko afficher. Ba comportement ya mabe e me makape ezali pes lokola semence. Tango yo ezali toujours na haine na motema na yo, ezali semence. Tango ezali na ba comportement ya jalousie, ezali semence. Tango ezali na ba comportement moko ya songi, ezali pes semence. Tango ezali na comportement ya sorcellerie, ezali pes semence, ezali ko semer. Tango ezali na comportement ya violence, ezali pe semence. Tant vous avez un comportement, il y a hypocrisie. Ils ont dit que semence. Ba comportement nyonso. O to tangi no to tangite. Ce sont des semences au moto azali na yango pe azali ko lona ye moko. Et ce que tant on a récolte, yeba ki okobuka mukete. Il faut buka ngo pe en abondance. Okobuka kaka selon ndenge oyo lonaki. Espèce ya nini ya semence yo zaki nango yango nde okobuka. Ce qui yo meseni ko yokisa bato pasi semence no ka ko yokisa mitema bato pasi yo ko yoka pasi na abondance sikoyo. Ce qui yo meseni ko ledisa bato yeba ke yo ko lela en abondance sikoyo. Ce qui yo meseni kaka ko kende ko lobaka kombo ya bato ko panza ka mabala ya bato oya yo ko panza na ndenge ya mabe ko leka kutu. Ce qui yo zalaka hypocrite bato bako salelo hypocrisie o ko regretter vie mobimba. Parce que ils ont semence yozanango, il faut boukango en abondance. Oui, parce que la Bible dit ceci, que ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Mais par contre, ceux qui montent dans la bonne semence, nenge to moni de konabiso, yazaki na semence wana, il y a libéralité. Ba semence ya hospitalité. Azo yamba bato na kati na ndako na bengi basali na nzambe bakete koya na ndako na ye. Mpetolo aye na délégation na kati na ndako na ye balali wana. Semence ya amour vrai, kolinga baninga sans intérêt, kolinga baninga sans que ozala na hypocrisie na motema. Koza na semence ya pardon, ya kolimbisa pe obosani likambo. Mais komona moto azako kende na église, mais akokoka kolimbisa te.
semence ya koaider ba pauvre, semence ya koaider ba orphelin, semence ya koaider ba veuve, semence ya kosunga misala na Nzambe. Nalobaki tantôt wa ke ezana bato mingi akende ke église te. Moi je me souviens en Afrique na Angola tango tozo tonga église. Bande ko mingi bazaki bayaka ko sambe na biso te. Mais au mona motazo le kabi papa $100 nanga obakisa moi quelques briques pour na église. Ayaka na église te. Abakisi mais au mona bato bazana kati na église ti ndenge église sili. Abimisi même kutu $100 te. Tant que vous pesa kuna banani bako pesa $50 pour na boy. Ye bandi ko tane côté mususu. Abandi ko lia mino. Abandi ko fungo la Bible na ye. Azoka engagement mon côté même ce ko azu engagement ko pesa te. Mais Bible bien ça peut semence. Bible talisi bisoke ndeko oyo alonaki et Dieu se souvenir de lui. Donc 2019 ezali anon nzamba ezali ko se souvenir na ba comportement nyos na ba acte nyos na ba semence nyos oyo biso tozali ko semer pe tokoyeba ko récolter yango en abondance. Récompense ekoki kozala mokete pourquoi? Parce que tango nzamba pamboli Corneille akoki kotikela ete ezala kaka na dose ya bamba offrande ya ba omone oyo ya pesaki nzamba akoki afulusi ye apamboli ye apesi meme esali oyo eza na valeur ya mbongo te. Bien aimé, lipamboli kola kopeso akobikisa na ba maladi moko oyo mbongo yo koki kopesa na hôpital ekokoka kutu te. Nzamba akoki ko épargner na ba danger ya ba sorcier. Nzamba koki ko épargner na ba danger ya ndenge na ndenge oyo koki ko somba ngo na mbongo te, souffle de vie. À cause ya ba semence malamu yo zali ko sala na misana na Nzambe. Na ba domaine nyonso ya vie bien aimé, semence nyonso oyo biso tokolona, tokobuka yango en abondance. D'ailleurs na ngi ko sakola kwa moto Nzambe. Que ba nyonso oyo ba seme malamu na kati na etonga na Nzambe. Ba oyo bazali ko continuer ko seme malamu na kati na société. Ba buka ngwa na abondance au nom de Jésus. Bi pa nyonso bino bozwami. Oh Nzamba kanisela bande ko bana na Nzambe nyonso. Tanto sali célébration Stockholm 2018. Nzamba pambola ba nyonso basungaki. Anazali ko mona mwana nga mama Gode Mambo. Anazali ko mona ba na mepsa Efrata bango nyonso. Anazali ko mona basali na Nzambe lokola ba LG Peniel. Anazali ko mona lobato lokola ba bomoko ya mboka Momo Digital. Nini ba contribuer ba mso za ko senga te azali ko pesa ye moko parce que ça pour la gloire de Dieu. Bobukango cette année en abondance au nom de Jésus-Christ. Ça dit que na ba domaine nyonso bien-aimé. Oyo biso tokoyeba ko semer nzamba koki ko bosa na te ke poto ko kana ko bukango. Corneille oyo abandaki ko lona mais nzamba kanisiye. Aye ko moissonner en abondance, a moissonner fusion Saint-Esprit, a moissonner baptême d'eau, a moissonner sali ya amenaye pe ya famille ne mobimba. Ilingi ko loba ki a parti ya makambo oyo ya salaki e memeli famille ne lobiko. Tika nzambe a cause ya semence na yo et changer histoire ya famille na yo. Tika nzambe à cause ya semence na yo et changer histoire ya bana na yo. Tika nzambe à cause ya semence na yo et changer histoire ya libala na yo. Tika nzambe à cause ya semence na yo et changer histoire ya ministère na yo lelo dans le nom de Jésus-Christ. Ba misala mususu tozo sala yango oyo. Chaque semaine tozali awa devant bomoko mboka na télévision. Okoki pe ko semer pour na ko soutenir émission oyo. Okoki pe ko semer pour émission oyo to kende nango na ba dimension ebele. Okoki pe ko benga na bomoko mboka kaka poto bondela pona yote mais pour que olingi ko semer ndenge ndeko na biso Corneille asalaki. Lole ko bosa na yote. Numéro na biso ezalaka wana butu moi. Na mona te moto bengi ntoma na bengi pona semer na kati ya émission le temps d'Isali parce que émission e pambola kabiso émission toyoka ka mongongo na Nzambe. Na yoki yango te. J'espère que cette année le quoi toyoki maloba na Nzambe tokobanda koyeba bisika nini tokoseme po ete tobuka pe ememela biso lipamboli. Tokotanga na mokana na Proverbe chapitre 28 le verset 27. Tokotanga na mokana na Proverbe chapitre 28 le verset 27. Natangi na kombo na Yesu. Celui qui donne aux pauvres n'éprouve pas la disette, mais celui qui ferme les yeux est chargé de la malédiction. Awa Bible talisi biso
oyo azali kopesa na babola akoki kokufa na nzala te, akoki kokauka te, akoki kozanga te, akoki kolela te. C'est alors na yeko comprendre que Corneille azwaki révélation ya likambo oyo sanki atanga Biblia, sanki ayoka maloba na Nzambe, a comprendre que non, tango tosungaka babola, tango tosungaka bato mosusu, disette koki koya na ndako na biso te, pauvreté koki koya na ministère na biso te, pauvreté koki koza na famille na biso te, kokauka koki koza na bana na biso te, tango toali ko seme pona tina na bato bazangi moyen, tango pe toali ko seme na misala na Nzambe, Nzamba kotika te ke yo kauka po ayebi ke par na Nzambe ezali. Mais oya ko kanga miso ya zali charger na bilakeli kaka, oya ko ba ke ya lona contraire na misala malamu, Bible pesi déjà réponse. Yango na bien aimé komona ke Nzambe na bikamwa atala kate ata moto ango azali moto ya masumu, bino bozali komona lokola moto na masumu, mais Nzambe azali kotala masumu na ete, mais Nzambe azali kotala semence oyo ye azali kolona. Tala verset moko na sepela ginango na mokana na Romains chapitre 5 le verset 20 à 21. Romains chapitre 5 le verset 20 à 21. Je lis au nom de Jésus-Christ. Or la loi est intervenue pour que l'offense abonde. Mais là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Na sepela ki na version, na sepeli na ngo lisusu. Na diko sepela koyoka makambo oyo. Na zui paragraphe ya mibale. Na zui paragraphe B na yango. Mais là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Ho! Bipai wapi emonana ki lokola masumu, bipai wapi emonana ki lokola kufa, ngolu eye ko fuluka, eye ko surabondé. Corneille oyo amonana ki lokola moto na masumu parce azaki soda, bato bazaki kotala bilamana ya bosoda, bato bazaki kotala lolenge na ya kotambola, bazaki koyeba intimité ya Corneille te. Mende bisika wana nde grâce Nzambe eye ko surabondé. Bien aimé, tika grâce na kolo surabondé na ndako na yo, grâce na kolo surabondé na famille na yo, grâce na kolo surabondé na ba nyonso ba bazali ko mona na lokola bato na mbindo, pourtant bakangami na Nzambe, pourtant bazana bonne semence, pourtant ozali ko salela Nzambe avec un cœur sincère. Grâce Nzambe surabondé na vie na yo, grâce Nzambe surabondé na bana na yo, grâce Nzambe surabondé na ministère na yo, grâce Nzambe surabondé na tout ce que tu vas entreprendre. Parce que quand la grâce de Dieu vient, ezali eloko yo faveur oyo yo kokaki kozwate, mais ozui yango yo fele. Corneille azwaki grâce oyo ameritaki yango te parce qu'azaki juif te, azwaki même pas libati ici, mais azui ngolu ya visitation ya ange ensemble, azui ngolu ya sali na famille na ye, yo pe o bénéficier na même sali na butu na lelo, na ndako na yo, na libota na yo, sali elanda yo en abondance. Grâce à Nzambe et surabondé, di pamboli na nkolo et surabondé. Yango wana tolobi ke ezali tango ya moisson en abondance. Ingi koloba ke là où le péché abonde, la grâce de Dieu surabonde. Bi pai wapi kufa ezalaki, bon moyi et surabondé. Bi pai wapi ko kauka ezalaki, ko fuluka esirabonde, bipai wapi ba porte kangamaki, bi kuke fungama en abondance, ozanga kutu ko sala choix, yo moto boza mwasi, age ya kobale kokisa mozoko kobala te, ozanga ta choix ya kopona, mibali baya, na lolenge oyo yo moko kozanga kutu na choix ya kopona, nani oyo nazwa, kino kota lisuma bondeli, po tu na Nzambe nani kati na bango, po bango nyoso bakozala toujours ba excellent, bango nyoso bakozala une bénédiction, la grâce surabonde dans ta vie, butu na lelo grâce à Nzambe surabonde, na vie ya Eli moko, excellence surabonde, na vie ya motu moko, ba nyonso bazali koyoka na butu na lelo, na beleli grâce en abondance, na bomo inabino, na beleli grâce en Nzambe, bipai nyonso bazali kolela lela, grâce surabonde. Parce que année autre ba kezali année excellence, et puis excellence yango ezala en abondance. Yami bale tokokende kotanga na mokana na Matthieu chapitre 13. Yoka bien aimé, tango tozali kotanga makambo yo, banda ko méditer ngo comprendre que message yo ezali pona tina na yo. Eza message moko prophétique pona tina na yo pona mbula oyo. Totangi Matthieu chapitre 13.
tokobanda na verset 24 pe tosukisi na verset 30. Matthieu chapitre 13 verset 24 jusqu'au verset 30. Matthieu chapitre 13 tobandi na verset 24 jusqu'au verset 30. J'ai lu au nom de Jésus. Il est proposé une autre parabole et dit: le royaume des cieux est semblable à un homme qui a semé, un homme qui a semé une bonne semence dans son champ. Mais pendant que les gens dormaient, son ennemi vint, sema livré parmi le bleu, et s'en alla. Lorsque l'herbe y poussait et donnait des fruits, livré parut aussi. Les serviteurs du maître de la maison virent, lui dit: Seigneur, n'as-tu pas semé de bonnes semences dans ton champ? D'où vient donc qu'il y a des livrés? Il leur répondit, c'est un ennemi qui a fait cela. Et le serviteur lui dit: veux-tu que nous allions l'arracher? Non, dit-il, de peur qu'en arrachant livré, vous ne déracinez en même temps le bleu. Laissez croître ensemble l'un et l'autre jusqu'à la moisson. Et à l'époque de la moisson, je dirais au moissonneur: arrachez d'abord l'ivraie et liez-la en gerbe pour la brûler, mais amassez le blé dans mon grenier. Parole du Seigneur. Bien aimé, la Bible nous dit ceci. Le Seigneur proposa une autre parabole. Parce que parabole, ezali réalité to vérité moko oyo nkola bombi alobeli yango na lisese. Alobeli ke bokonzi na Nzambe, makambo ya Nzambe ezali lokola moto moko aloni bilanga na ye, azalaki na semence malamu, aloni mbuma ya kitoko na bilanga na ye, aloni bleu po ete basalela yango farine. Mais si matango epusani, mosali ya moto oyo aye kotala bilanga, aye komona ke matiti mabe ivre pe ebimi na kati ya bilanga wana. Parce que bambuma déjà pesema ke singla ki siko basala moisson. Alobi ke papa, mais yo olona ki mbuma malamu, olona ki blé, e bandi boni na kati ya bilanga tomona lisusu ivre ebimi kuna. Est-ce que moi ezali to pesa biso ndingisa toke na ko arracher yango mokolo bilanga lobi te tika tango na yango ekoya? Parce que soko ke kolongola yango sikoyo eko bebi sapeli susu semence oyo biso tolonaki ya bleu. Mais na tango ya moisson tokoloba boko bandana no liboso na ivre pe boko kanga yango mazita, sima na yango boko kende ko tumba yango na moto. Na sima na yango boko zwa semence nde boko tia na bitunga. Le Seigneur a voulu nous faire comprendre un message profond alobi ke ezali parabole. Ya royaume des cieux. Ezali maloba ya bokonza Nzambe. Ezali lisese ya bokonza Nzambe. Oye sekeli kaka ba elunde bakoka ko déchiffrer yango pona ko comprendre nini nkola lingi koloba na biso pona mbula ya 2019. Ça dit que na vie na biso tango tozali ko vivre quotidiennement, nous avons des semences que nous semons na ba vie na biso, na ba église na biso, na ba ministère na biso, na ba ndako na biso. Vous allez ko semer tous les jours. Vous allez remarquer que yo allez ko lona ba semence ya kitoko. Mais na peu de temps boye, au lieu de récolter oyo zali ko lona, obandi ko récolter, obandi ko mona ba mbuma mosusu ndezo bota na sika na semence yo lonaki. O sali bato malamu, babandi ko zongisela, obandi ko récolter sikoyo mabe. Oyo bato mosusu mengai vraiment na conseil su bato malamu te. Nini ngana za ko sunga bato menga basunga kangate. Ngaso kina sungi mutu. Eko kila ngaka problème na tiki makambo ya ko sunga bato. C'est-à-dire que vous avez semé des bonnes semences, mais vous n'avez pas récolté la même semence que l'ansamana oyo lonaki. Et ça fait très mal dans mon thème. La Bible dit ceci. Awa, moto ya lobi kete, beaucoup de nano kolpiko la yangote. C'est par là que nous comprenons que atako yo sali makama malam. Et que ceux qui ennemis aye ko semer semence mosusu ya mabe. La Bible dit qu'il y a un temps où il bakoki ko arracher semence wana oyo to bengi ivre. Bien aimé, Satan nde azali ennemi na biso. Ye ayaka ko semer ivre na bomo ina bato.
akoki pe ko semer ivre na ba couple, akoki pe ko semer ivre na ministère, akoki pe ko semer ivre même na kati ya nation, akoki même ko semer ivre na kati ya ville. C'est-à-dire que bino bo meseni na ambiance malamu, mais yesu ka komi wana ye na semence mususu. La Bible dit qu'il y a un temps où nzamba ko permettre que ba arracher d'abord ivre. Pe ba kanga yango na ba mazita, pe ba tumba yango na moto. Et le temps est venu où ivre nyonso faut kangama. Où sengeli ki mbuma nyonso nzamba lona kite na vie na yo ba nikango pe ba boka yango na moto. Dans le nom de Jésus. Voilà pourquoi na poko na lelo. Le Seigneur nous a donné le pouvoir, l'ordre. Yako kanga d'abord ba ivre nyonso. Semence nyonso o nzamba lona kite na vie na yo. Semence nyonso o sata yaki ko implanter na vie na yo. Semence nyonso ezali ko pesa yo pasi, o ezali contre na semence ya nzambe. To bandi ko kanga ngo na butu na lope to bwaki yango na moto. Parce que l'ordre ya ko bwaka na moto euti pa nkolo. Dans le nom de Jésus-Christ. Balobi ke boko arracher yango. Voilà pourquoi par la puissance du Saint-Esprit, na bandi ko arracher ivre o ezana kati na ndako na yo. O ezali ko lelisa yo butu na moyo. To bandi ko arracher ivre ezana kati na ba fer na yo. O ezali ko lelisa yo butu na moyo. To bandi ko arracher ivre ekoti kati na bana na yo. Ivre ekoti na ba relation na yo. Ivre o satana. Bible lobi ke mosali ya tuni ke mais d'où vient cela? Ivre uti wapi? Mpekolo bilanga lobi que c'est l'ennemi qui a fait cela. Oh bien-aimé, ennemi a koya ko semer trouble na kat na ba famille, ennemi a koya ko semer trouble na kat na ba couple, ennemi a koya ko semer trouble na ba église. Ce quoi continue église on il faut bato ba panzana. Ce quoi continue groupe ya chorale il faut panzana. Ce quoi continue comité moko ya soutien comité on il faut panzana. Ce quoi comme sika bato bazo ko kumi sanzam il faut ba panzana. C'est l'ennemi ayaka na ivre pour na tina ko détruire ces menseignants sur malamu. Ce quoi continue église bato bazali ko sunga moto nzambe. Babandi ko pekisa e ko sala ngote. C'est l'ennemi, on est un vrai ennemi. Si on dit que moto moko a eu engagement, il y a ko soma ba instrument na église, il y a ko sala makamba kitoko, l'ennemi ya ko na opinion contraire. Akoya na ivre pour na ko décourager ba bonne volonté. Et na poko na lelo, to bandi ko kanga ivre nyonso, pe to tindiki yango na moto dans le nom de Jésus. Force nyonso ya ivre, o nzamba lonite na vie na yo. O semence nyonso satana koti na kati na ndako na yo ezala ya maladie ba semence mususu satana koti sa kezala ya maladie ezali ya ba échec ezali ya kolela ezali ya solitude ezali ya makambo nyonso ya mabe yango wana de to bengi yango ivre ezali ba échec répété ivre ezali ba pauvreté répété ivre ezali souffrance moko continuelle ivre ezali célibat moko prolongé ivre ezali makambo nyonso ya mabe o semence diable akoti lelo tozali ko kangango ko briller yango au nom de Jésus année oyo ivre ko fanda na kati na vie na yote je le déclare en tant que homme de Dieu année oyo ivre nyonso ennemi a semé na kati na ndako na yo ivre nyonso ennemi a semé na kati na environnement na yo ivre nyonso diable a semé na kati na église to bandi ko briller yango moto na nzambe e kitapona ko détruire et détruire célibat et détruire l'union sur Marie et détruire l'union sur le monde des ténèbres oh satana aloni pezeli ko peso kimiate bien aimé nanda kona Corneille si mana Corneille ko zoba biloko oyo bible tali sibiso ke azalaki ko moissonner récompense résultat kitoko ko ute pa na nzambe tango Saint-Esprit azali ko kitana ndako na yo obandi ko récolter siko oyo lonaki oko récolter esengo, oko récolter restauration, oko récolter élévation, oko récolter bénédiction. Wana ezali ba fruit ya semence ya malamu oyo biso tolonaki. Soko meseni ko sala malamu, yeba ke koza toujours motone esengo. Nzamba ko permettre ke osepela na vie na yo, ako sepelisa yo. Okoki kokufa te kaka moto ya kolela okoki kokufa te kaka moto ya bapasi ya kozanga il faut nzamba sepelisa yo avant que yo kufa yango nezali ba fruit ya nini ya semence yo lonaki pe okosepela en abondance kobosa na yango te restauration tango ezali koya en abondance élévation tango ezali koya en abondance pe bénédiction na nzambe tango ezali koya en abondance yoka bien aimé tokotanga na mokana na proverbe liloba oyo epambola eli moko afuluka en abondance liloba na nzambe échanger libota moko en abondance liloba na nzambe échanger ministère moko en abondance. Proverbe chapitre 10
le verset 4 à 5. Proverbe chapitre 10, le verset 4 à 5. Je lis au nom de Jésus. Celui qui agit d'une main lâche s'appauvrit, mais la main de diligent enrichit. Celui qui amasse pendant l'été était fils prudent. Celui qui dort pendant la moisson était fils qui fait honte. Alléluia. Nakotenga na verset 5, na paragraphe 2. Celui qui dort pendant la moisson était fils qui fait honte. Mais celui qui amasse pendant l'été était fils prudent. Bien aimé, ezana bato mosusu azali kosala soni ya libota na ye. Azali kosala soni ya vie na ye moko. Parce que c'est maso ya lona kitanga ko banda ko récolter yango et ko sala soni otali moto bimem. Est-ce que tata mobimba koza lokola yete? Maman mobimba koza parce que aza ko récolter semence ya o ya lona ki. Azali ko sala soni ya famille, azali ko sala soni ya ekolo, azali ko sala soni ya ville, azali ko sala soni ya libota. Mais bato bible lobi na biso ke mbula o ezali mbula te yo omiyo ki sa soni yo moko. Mais yeba koza na semence moko kitoko. Parce que na été nde makambo ezali ko sala matango balinga bazali ko sala misala engi ko batango bato bazali ko seme tango bato bazali ko zwa ba bonne résolution tango mutu na mutu azali ko tala comportement ya vie na ye ndenge nini akoki ko tambola. C'est ça l'été. Et bible lobi ke moto akoki ko sala makambo ya boy akoamanse yango ako o azali ko lala te pendant moisson azali moto moko azali prudent. Ça dit que tango yo azali ko lona okobuka pe avec esengo. Nakokende ko pesa verset moko mpoke tokende ko sukisa. Tolingi ko sambela. Tolingi ko sambela na butu na lelo. Totangi na mokanda na Psaume chapitre 26. Psaume 126, je vous l'ai dit, verset 5 à 6. Tika moto moko amassé la bénédiction. Psaume 126, le verset 5 à 6. Psaume de David 126. Bien-aimé, les lois qu'on a dit pamboli tolingi ko sambela. Yo kanenge Bible lobi na biso na Psaume 126, le verset 5 à 6. Je lis au nom de Jésus-Christ. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Ceux qui marchent en plaira quand ils portent la semence revient avec allégresse quand ils portent des gerbes. Parole du Seigneur. Et là, on a retenir à Balobi. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chant d'allégresse. Bato o bazali kolona na kolela na pasi na pinsoli na miso. Bien aimé kolona makamba malamu kozala na comportement ya malamu kozala na attitude ya malamu liboso ya Nzambe eza pe des choses. Ce sont des sacrifices. Mais mukolo nzamba kofuta okobosa na ba sacrifice nyonso okobosa na ba pasi nyonso tango bazali ko ba tokende na ba veiller na église ezali semence bien aimé tellement kende veiller tango balobi ke retraite ezali na église kota retraite ezali ba semence tango balobi ke tozali ko mata na ba séminaire yo kende séminaire ce sont des semences. Ce sont des semences parce que tu vas moissonner. Oh, alléluia. La Bible dit que vous allez mais okobukango avec des chants d'allégresse. Na banzembo okobosa na kutuke au beta bajene à 40 jours, au beta bajene à 21 jours, au beta bajene à 5 il y a 3 jours. Parce que les pamboli kozala tellement monene et que tu dois banda ko yemba et que tu dois banda ko kumi sanzambe et que tu dois banda ko témoigner kapamba pamba ba église nyonso ko côté faut témoigner parce que tu as vu la main de Dieu. Bien-aimé, Bible est kotali sabiso. Celui qui marche appellera quand il porte la semence. Il revient avec l'allégresse quand il porte des gerbes. Tango nzamba kolongolo na kati ya célibat, tango nzamba kolongolo na stérilité, tango nzamba kolongolo na ba blocage ya famille, na esprit de mort, okobanda koza moto ya sengo parce que lola est kofuta yo.
année oyo ezali année ya moisson, il faut moissonner en abondance, moissonner di pamboli, moissonner esengo, moissonner avec un chant d'allégresse. Nzamba lingi ke bandako ya bandimi ya ba elinyoso banzembo ya esengo bandako yembama. Obandi ko kombola oza ko yemba pona nini déjà kuna fiancé afia monani basi ba latisa ki obagi ya fiançailles etikali kaka mikolo bandi ko bongisa déjà obanda ko kombola boza ko yemba oza ko kalinga mwa mbisi kuna na cuisine oza ko yemba des chants d'allégresse partout parce que mosala ya sika ezwami, parce que ba promotion matira mosala, parce que ba faire kuna eza ko marché, parce que nzamba bandi ko visiter bana, parce que moi si kuna donc ko pambama mobali ya su promotion. C'est ça le chant d'allégresse au nzamba lingi pona 2019. Lola ebanda ko pesa moto moko nzembo ya sika a cause ya lipamboli. Lola ebanda ko futa moto moko a cause ya semence oyo zali kolona. Bien aimé, lola e futa biso na butu na lelo. Tolingi ko sambela na ninge ke yo banda ko tala siko semence nini osemi na maboko oyo kotinda nzambe tango akopambola yo o banda ko yemba nzembo ya sika o banda ko kumisa nzambe pamba o banda ko beta ba témoignage pamba a cause ya misala oyo zali ko sala. Bien aimé, banda ko réfléchir tala semence nini okoki kotambola ba Seigneur, tia la bonne semence na maboko na ngai, pesanga comportement bien, pesanga makasi na mabondeli, pesanga motema ya kosunga misala na yo, pesanga motema mbula oyo batindi kangana makasi tena likamu na nzambe nga moko na asalela ona bolingo. Pesanga motema ya ko soutenir ba ministère ya basali na nzambe o ya solo batelemi na ino kozela teke mosena nzambe akoya bongo yoza na moto liboso ya ko publier, mais soutenir ba bazana no makasi ba bazaya ko telema, soutenir ministère na bango, soutenir ba église, soutenir ba servante, soutenir ba onyonso bazali ko ganga butu na moi. C'est le moment ya ko semer makambo kitoko, pesa bango considération. Et Dieu va permettre que au moissonner avec un chant d'allégresse. Je le déclare dans le nom de Jésus. C'est menseignonso, ivré au diable à l'ona qui n'anda qu'on a yo. 2019 et cause la arraché. C'est menseignonso, il y a sorcellerie batia qui n'a kat n'anda qu'on a yo. Tu as dit quoi arraché yango. C'est menseignonso, il y a une maladie chronique, il y a une maladie incurable, il y a lié à la famille, il y a blocage à la famille. Tu as dit quoi arraché yango peut te boire qui yango na moto. Dans le nom de Jésus, c'est menseignonso, on zamba l'ona qui na vie na yo ezali ko lerisa yo ezali ko lerisa mosi na yo bana na yo nous tozali ko arracher yango au nom de Jésus. Ainsi dit l'Éternel, en fait que le chant d'allégresse to banda ko yoka ngo na ndako na yo, le chant d'allégresse ba voisin no ba banda ko yoka ngo, le chant d'allégresse bana no ba banda ko yoka parce que nzamba visiter ndako na yo. Tendre Père, le Dieu de toute puissance, to pamboli opona tia na maloba oyo kolo bana na nyonso basimbi semence na bango na maboko o bazui décision ya kotambola na mbula oyo dans la crainte, dans le tremblement. Bo bazui résolution nzambe ya kosala makambo malamu mtika babukango au centuple au nom de Jésus. De la même manière nzambo visita ki Corneille oyo azala ki qualifié d'un païen. Yesu Butuna lelo visiter ma bota, visiter ma famille, visiter ma couple, visiter ma union son zambe, bazui résolution ko tambola na yo, na ba bonne semence et Yesu lola et mona bango batato la munene na yo. Merci parce que kosala au-delà na oto sengi, yoka kolela na mwana moko na ndako bipai bazwami, to pamboli bango à travers cette parole dans le nom de Jésus qui est notre véritable Dieu tolobi. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Tika nzambe na bikamwa ako kisama loba oyo na ba nyonso o bazali ba élu na ba nyonso o bazuli baku ya kolanda biso poko na lelo tika ba nyonso bazali kotalela nzambe ba nyonso ba yokili loba oyo Satan a arraché biloko nyonso mabe na bandako na bino butu na lelo bolala na kimia butu na lelo bozala bato ya kopambwama mbula oyo bo exceller en abondance moisson na bino e pambwama bozanga esika ya kobomba mapamboli pe botatola ke Yesu aza nzambe na pamboli bato na nzambe nyonso na pamboli mwasi na ngai evangeliste Sephora Likenja na pamboli bana ya mepsa ndenge na lobaki na pamboli pe mosali na nzambe Dr Esaïe Saife na pamboli mama na biso Marlette na pamboli bana ya mepsa nyonso na pamboli ba femme engagée naliko pambola lisusu mama Musakoli Mete na pamboli ba nyonso baza tellement ebele na pamboli mama Micheline vraiment la servante de Dieu nzamba pambola yo nzambe akanisela mingi na pamboli mama Giselle
na pamboli baye nyonso baza kolanda biso na Berlin boza kuna ebele naza komona na Allemagne na pamboli bero na Kinshasa mokambi bero tika nzamba pambola yo na libambu ministry na pamboli sele Rita na pamboli baye nyonso baza kolanda biso na Kinshasa na pamboli baye baza kolanda biso siko na Angola na zali komona vraiment bozebele moyeto tanga bino so ezalité na pamboli servante de Dieu ya Lolo Saint na pamboli baye nyonso bazali na ligne surtout basali na Nzambe bo pambwama bo bonde la bingi pona basali na Nzambe mosusu pe ba na Nzambe na pamboli mama Beatrice Njolu na pamboli mama na biso Caroline Landu na pamboli mafie Gode Mambu na pamboli baye nyonso bakolanda émission oyo na Sigma butu ezala malamu ane oyo ezali ane oyo Nzambe azali koarrache ba ivre nyonso na bandako na bino ba ivre nyonso na ba projet na bino ba ivre nyonso semence oyo bino bolona kite Nzambe alona kite tozali koarrache yango pe kobwaka ngo na moto au nom de Jésus. Tokokuta na lisusu mercredi prochain soki Nzambe akomisi biso tozana ba programme mosusu ya sika o Nzambe alingi kopesa biso bozala toujours attentif na bomoko ya mboka parce que soki bomoko ya mboka te wapi lisusu tokokende tika Nzamba pambola papa na biso digital momo na machine pe akanisela mama na biso Pauline momo na ba nyonso oyo bazali kolanda biso na butu na lelo tokutani mercredi prochain na bolingo na Nzambe Nzamba pambola bino ciao.